Bolukaki yango oyo eye. Mwana mboka Serge Fidedi moto Nzambe amemeli bino Fidedi Move Production. Fidedi Move Production, agence de production de cinéma, publicité, marketing et qui fait la couverture de vos événements. Oza na maison na yo, oza na église na yo, oza na parti politique na yo, oza na entreprise na yo, olingi basalela yo marketing ya terrain na ba réseaux sociaux, na ba télévision, ko contacter Fidedi Move Production. Na Fidedi Move Production toza kosala ba clip ya malonga, publicité ya haute qualité, ba spot ya qualité supérieure. Fidedi Move Production aza na ba agent na ye sur terrain oyo bakosalela yo marketing ya qualité, bakosalela yo publicité ya qualité, modération, danse, ballet, tout ce qui fait en sorte que événement na yo ezala bien reçu. Yaka na Fidedi Move Production. Contacter Fidedi Move Production, benga biso na plus 243 90 74 50 400, plus 243 90 74 50 400. Fidedi Move Production, c'est la réussite de votre business. Me touti wapi, tokomi wapi, tozokende wapi, tokosuka nango wapi? Nous allons les découvrir ensemble avec vous. Mais remarquez, basini ya mabe. Ah, suka nango. Nakutani nde na moto monene mobomi ya mboka oyo. Nakotinda yo na kunda lolenge moko oyo otindaka bato. So olobi oza makasi, okosi. Na promete eloko moko, nakopasola motu na yo mpe moto moko. Remarke! Me towuti wapi, tokomi wapi, tozokende wapi, tokosuka nango wapi? Fidèle story, soki olingi yo tire tire, koloba te nyanyanyanyan. Ah. See, I must confess. It's me that sharp boy. Ah, nabengisa bino mpona tosolola mwa moke. Quelques jours, quelques jours avant tozosala mwa mwa makambo moko, toza na mwa sorti moko, tokobima, tokosala mosala na biso ezali ya kotourmente, ya kobotola, ya koyiba. Nazolinga ke bocomprendre nga malamu. Toza na posa nde ya mosolo. Soki oyo akoboya kosalela nga mosolo, akozwa mbano na ye. Bino nyonso boza awa, esengeli na bino kosala. Better update there. Insider for Scotia Bank. Nalobi tokokende na banke mpe kobuka, tokobuka mpenza bamillion, 30 millions mercredi ya semaine prochaine. Boss. Boss. Kosilika te o nga vraiment non mais ko comprendre pena te makambo ngo oloba boss, mais quand on vraiment ko éclaircir biso. De toutes les façons, nga pe na comprendre eloko te o. Ah boss, mais quand on vraiment ko ko éclaircir biso malamu po to comprendre bien. Alobi tozokende na banke kobuka Next week, Wednesday. Mercredi ya semaine prochaine. Say we go give them 8 billion. Then 20 billion will be our own. Nalobi 30 millions tokobuka mpe 20 millions ezala na part na bino, mpe 10 millions ekozala mpo na société na biso. Esengeli na bino bo réfléchir malamu à propos nango. Ah, malamu boys, to raisonner ka à propos nango. Hey! Gaga. Gaga. Oui boys. Nalobi yako masengai. Ah. Me towuti wapi tokomi wapi tozokende wapi tokosuka nango wapi Big salutation à tous les fidédiens et les fidédiennes. Mais fidèle de story yango oyo te. Mais benga ba voisin benga ba ndeko. Nalobi mais depuis na bandaki kotinda bino ata elembo moko te ata signe moko te bozopesa signal te problème yango eza nini nalobi biso toza kaka na kati ya kolukaluka mais combien de fois bokoluka combien de fois bokose renseigner depuis bobanda kose renseigner kino sikoyo bozwaka na eyano te eza nini toza désolé mokonzi toza koluka désolé na yo moko wikota Salut monsieur. Salut. Mais buzoba nini bozosala vraiment? Nalobi mutu oyo criminel natindi bino bokende kokanga ye bozokokaka te le pourquoi? Nabi bos eza vraiment makasi misama makasi nalobi comment bapesi bino bainstruction nyonso makoki bozokoka kaka te mpo na nini Nalobi mbala nsima tomeke vraimen kokende kuna tozwi ye te tomona ye te aza moto moko mystique nalobi bino boza prépare te bino bozwaki bamunition te me tozwaki vraimen nyonso oyo esengeli mokonzi nalobi esengeli soki bosali oyo te baza kotinda bino bokozala écarte na mosala Nayebi boluka partout bokanga ye justice esalama lolenge elongobani naza clair oui chef ale longwa ah. Bino omoni mosala oyo ya la police eza mosala moko ya maseki me tokosuka nango wapi tolobi oza na besoin ya baspot publicitaire oza na besoin babooste Mais société to pe activité na yo songolo to pakala na ba réseaux sociaux nyonso to pe ebanda koleka mais na miel télévision une chaîne internationale to pe ebanda koleka pendant interprétation ya Mister Amos Kwanzambi Swegio la miséricorde de Dieu l'homme de remarque autrement dit Liso Banzambe mabengaka na ba numéro eza affiché Ozala jamais déçu. Mais yeyo namemi ye. You. Yo. Why you go bite the finger wey feed you? Mais mpo na nini ozolinga kokata mosapi oyo eleisaka yo? Mpo na nini? Hmm? Hmm? Non vraiment désolé eza ka mwa erreur esalamaki nayeba te soki omeli nini vraiment yo omelaka nini avant o attaquer bato meko tuna mituna comment est-ce que ces gens se comportent-ils il faut oyeba banani oyo bataka bango liboso nini ekomelaka bango il faut o se renseigner malamu avant que o attaquer mutu Nabi naza vraiment désolé maman na nga aza kokufa nde toloba boye mort ebembe nde eza na morgue na oluka kaka moyen nakunda ye eh, nga nde naboma mama na yo nga nde nabomi mama na yo nabi tala kopesaka kanda te nga nde naboma mama na yo ngai nayebi eloko eboma mama na yo mpo nini otungisa biso Mais remarquez Mais basigne ya mabe me yo mosala no ezalaka ya koboma bandeko yo mosala no ezalaka kaka ya bamagwi na bibobenga bagarde baya kolongola salite oyo wibos ah. Na bo s'abonner na Fidèle Movie Production, une maison de production. Pour le couvrement de tous vos événements. Mais oza na besoin ya reportage, oza na besoin mais bafilme na mariage na yo, oza na besoin ya marketing mpe bapublicité. Mais yaya, mais bonjour oh. Bonjour, nde nini yo? Nalali malamu te vraiment. De toutes les façons, nalobi nasali vraiment vraiment binoti la butu mobimba, nalali malamu te. Nalobi 3 semaines mobimba vraiment tofandi awa depuis baparent na biso vraiment batiki biso. Nasoyeba te, tolukaka ata mwa mosala moko yango bapromete biso, tokende osala, tozwaka moke mpona tosurvivre. I've been awake since 5 a.m. this morning. Nalobi me toza na 5 heures vraiment na ntongo oyo, ntongo eza na makasi. Esengeli tofanda nanu te, toréfléchir par rapport a nini tokosala vraiment mpona vie na biso. Nacomprendre te o. Mais yaya, mais bongo sikoyo kelasi na yo, ocontinue lisusu te baétude médicinale na yo? Mais nazwa mbongo wapi mpona continue baétude yango vraiment? Nobi tozalaki kaka na soutien moko vraiment oyo oncle abandaki kosoutenir biso depuis toperde baparent. Siko ye mpe azosunga biso su te. Siko eza nanu oyo eza important, koluka nanu koma tokoluka mpona koluka vraiment bilei na bino. Nakutani na mama moko vraiment semaine passée. Nakanisi ke esengeli tokokutana na mama wana, apesa biso ata mai, tobanda koteka, toteka mai. Oui, toteka ata ba eau pure. Mais de toutes les façons, eloko mosusu osala vraiment eza te. Sikoyo olingi tosala nini? Tolia nini? Toya na mosala te. Sikoyo tosala nini vraiment mpo tobanda kosurvivre? Nakanisi kutu vraiment wana eya malamu te, idée wana eya malamu te. Ngai vraiment nde na boye, naata na mbongo te ya osomba ata quelque chose. Eza na bango eloko te. Tokende mpa mama wana, apesa biso vraiment mai, toteka eau pure, tobanda ozongisele capital na ye, biso tozwaka babénéfice. Namona ndeti ya malamu te. Nga na nasala mosala te, akoexpliquer kaka biso ndenge tokosala yango. Mais tokofanda kaka boye te vraiment. Tala no na vraiment na nzala makasi yo. Oui, vraiment libumu esalanga mpasi vraiment, nayoka vraiment nzala vrai moka te vraiment. Nde na boye yaya, kanisa no à propos nango, na ofanda su boye te sans ke nasala elo moko. Malamu, yango eza vraiment problème te, mwana nga. Kasi ya liboso, kombo no nani? Kombo nanga Jennifer. Oh, Jennifer, namoni. The only issue I have now is whether you won't run away. Oyebi, eza malamu yo okima na mbongo nanga te te mama, eza vraiment lolenge nanga te. Na bibo tomona vraiment mingi na kati ya mboka oyo. Oui mama, nga na osala bongo te. Oza sûr? Oui mama. Ofanda wana wana, ofanda wapi? Tofanda kaka na mwa balabala wana ya se wana, na balabala wana nsima. Oui, ka awa. Ok, ebo baparent na yo? Mama, baparent na nga bakufa o. Ah, mwasi kitoko lokola yo vraiment. Hey. Na désolé vraiment à propos nango oh. Nalobi vie eza compliqué vraiment. Ngai vraiment, mwana na ngai azalaki na age ya 2 ans, ye na ya na ye bakufaki na accident. Vraiment libala na ngai ekoma compliqué. Mais esengo na ngai na minute oyo eza kaka mwa ba business na ngai nasalaka. Ah oui mama, na vraiment désolé. Malamu, eza malamu, nayoki nyonso oyo olobi. Tika sikoyo na apprendre yo comment est-ce que obanda kosala. Yo obanda komema kaka 50 epa na ngai, 50 ya yo. Oui mama, nasepeli. Nabengaka ya nanga mobali asunga nga, tobanda ozala na ye. Alleluya. Mais maison de production Fidedi Movie Production, pour les couvertures de tous vos événements, faites des publicité, mes promotions, reportages, émissions, mariage, deuil, live, culte. Mais oza na besoin ya bamodérateur, oza na besoin ya baanimateur culturel mpo na fête na yo. mpo na campagne songolo to pakala me benga fidedi movi te benga fidedi story me fidedi center mpe eza wana na votre disposition me yo moto oza na besoin o apprendre auto école me koma komema mutuka me na ngonga moke chauffeur simple mpe mécanicien mais oza na besoin o apprendre coupe et couture mais hôtellerie service d'accueil mais benga fidèle du story okozala jamais déçu mais olingi o apprendre mpe bacours de langue anglais français alphabétisation mpo na baye bayebi kokoma to kotanga malamu te me balobi eteyelo yango ezalaka na retard te me baporte na biso eza grandement ouverte tozwami na avenue mukasa numero 14 quartier biyela me na commune ya kimbanseke benga fidedi story okozala jamais dessus na yo mpe moto oza na besoin osala cinéma mais le président fidedi aza wana mpo na baformation ya kafukafu olingaka cinéma oyebi kosala to mpe oyebi kosala te mais notre grand formateur le président fidedi moto nzambe me aza wana mpo na baformation ya kafukafu me benga na banumero eza affiché okozala jamais déçu me bolandaka chaque jour sur miel télévision la chaîne internationale à partir ya 15 heures mpe rediffusion na 23 heures Mais fidèle d'history, elongo na votre humble serviteur, Mister Amos Kwanzambi Swagger, la miséricorde de l'éternel, l'homme de remarque, autrement dit Lisha Banzombe. Mes big salutations à tous les interprètes du Congo, plus particulièrement sur la capitale, ville de Kinshasa. Mais là, je vois le commandant de bord Evariste Bouéi, sa patience. Otete wa fuma ologicha olomemba. Me bakoyo na Brazzaville bakoyo. Ao eregara abwandi. Nyamalingwe, nyamalingwe. Meshako papa, omba papa, omale shakole, shakole omale. Les deux petits génies jumeaux. Pas de semblant en allant moyanu. Mais tokosuka nango wapi? Nous allons les découvrir ensemble avec vous. Big salutations à vous. Ya Alain Zaya de Mika, Tonton B2B, Melinzaka toujours, toujours en attend. Big salutations à Mister Chamberton Balio, papa social. Mais moi, na ba maman. Big salutations au président Trésor Baka. Le Baka sonne le trésorier. Mais Boakanga, l'homme de consolation. Mais fidèle d'histoire yango yo te. Mais bozotala te, bozotala te. Mais kote mpe bana bitike bazanga lisungi balobi tokotelemela wapi me baloba tosala te mombongo ya koteka pita ba eau pure yaya na leki na ye abi l'essentiel est de survivre. Car il n'existe jamais le sot métier. Il n'existe que le sot genre. Mais osalaka nini? Mais okangamaka na nani? Mais bosalaka nini mpo na nini? Na suka nango bozuwaka nini? Mais eloba le commandant de bord Evariste Boueï sa patience que nyonso ozopose lolo lokola acte yebaka conséquence nango na avenir. Me makomi elobi ete elenge sepela na bolenge na yo, mela lia bina sepela, me yebaka ete mokolo moko okoleka na esambiselo liboso ya Nkolo mokili. Mais la Bible dit, cherchez la paix avec tous et la sanctification sans laquelle personne ne verra le Seigneur. C'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit et cela ne fait suivre d'aucun chagrin. Mais olukaka lipamboli epai ya nani? Luka lipamboli epai ya Nkolo mokili. Ozosalasala ngo na bolamu mpe talela ya bibele, zela ntango na yo. Me Nkolo mokili asala ya ntango moto na moto na ntango na ye. Eh yaya, vraiment nateki lelo e. Nzambe na nga, nalobi naza su tokosala mosolo ebele o na kopo oyo. Nabi napesi deja mama ada capital na ye oyo nyonso etikaka bénéfice na biso. Nzambe na nga e mbongo ye e fo kobongisa yango malamu malamu e tosala mbongo. Tika nona konte yango 1500, 1300, 1600, 1700, 1800, 1900, 2300. Nateki 2300 lelo, à part capital déjà na longoli déjà opesi capital na ye. Oh Nzambe aza malamu, nayebisaki yo. Oh merci Jésus. Nabi na konta vraiment mbongo boye kala vraiment na vie nanga. Nabi topesa vraiment mama dako merci, ye moto aza mwasi moko motema malamu. But I don't know why bad things happen to good people. Nayebi te vraiment mpona nini bato malamu bakutanaka na makambo moko ya makasi. Okokanisa te mama da aza vraiment na mwana te, ana mwana te, oui, ana mwana te o. It was when I told her about how Ntango I lost my nayebisi ye parents. à propos nde biso toperda baparent na biso, ye mpe ayebisi nga vraiment nyonso, koma aperda bana na ye mibale So sad. na accident vraiment. I felt pity for her. Oui, nayokeli ye vraiment mawa o, mpe na promettre ye vraiment ke na osalele vraiment mosala malamu, tosalele vraiment malamu lokola bana ye. Vraiment ezaka makambo ye. Sikoyo toluka na eloko mo todame na mpena na nzala makasi. What do you want to Eh, sikoyo olia nini? You know it's been long we ate poundo. Oyebi tolia vraiment tiaka madeso kala o. Vegetable soup. With Eh. enough Mwa nunda With these na mwa three, mosuni vraiment No, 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 mbisi ya no, mai what is going kana to mbongo nyonso ekoka te o. to manage? Nga mo nayebi Use 1,000 nzela tosalela 1000 francs, 500 to tokosomba buy ngai ngai mpe tosombi mwa poisson la mer. Ah, na yango So we have good news on Lamba's case. Nalobi tozwaki vraiment numéro ya parcelle na ye. We have an insider we've been working with. I mean, Tosali vraiment, tozwi barenseignement nyonso à propos na ye. All the information. Tozwi vraiment bainformation nyonso concernant ye. Kala mingi te tomona ye, tokóma na ndako na ye. Wow, c'est intéressant. Amazing. Bravo. Bravo vraiment, namitungisama mingi monsieur, komitungisama te. Yo zala vraiment, zala vraiment na confiance na biso, tosala mosala malamu. Nabi ngai nandimelaka bino, nayebi ete bino bosala mosala malamu. His cousin brother over some drug business. Nabi komitungisama te, tozali kolandela vraiment nyonso malamu male malembe. And Lamba killed him. He thought of no Abi other tozwi déjà nkombo na ye, tozwi déjà barenseignement nyonso. Ye azali koluka kosala barevanche mpo na bato oyo babomaka baparent na ye, nde akomi motema mabe ya kobotola bato mpe koboma. Nalobi esengeli akangama. Fo koluka kolandela ye malamu oyoki ngai. Oui monsieur. Mais eza vraiment ba information oyo na banda vraiment kosela koyoka na ntina ba malfaiteur oyo eza malamu mingi. Yo okokangama kala mingi te tokozwa soin na yo. Ah. Mais côté obe la police miso toujours likolo ya miso mosala kitoko. G. Oh, wana eza G. Oh, eza nde nini? Esengeli vraiment komilengela malamu. Biso toza surveiller. Wana nani yango ayebi biso makambo yango. Na se renseigner vraiment malamu pe na comprendre. Ah. Oui, merci ka pour l'information. Yo pe mibatela. Mais bango pe bazala na ba service ya renseignement na bango. Report. Ah. Esengeli ka to rapporter yango. Tosala yango su lelo te. Bayebana kotimbisa ye que terrain eza mabe. Mais toza surveiller la police ekotaka na mboka. Nayeba yeba na kotimbisa ba oyo ye. Mais comment bokoki ko trouver te, monsieur? Toluki vraiment partout, tomoni ye te. Mais boyebisi boyebisi ngai ke bozwaki ba, ba adresse na ye nyonso. Oui, tozwaki vraiment ba renseignement nyonso à propos na ye, mais tokuti ye te, akimi vraiment. Tomoni ye vraiment, tokei mpena na ndako na ye, mais tokuti ye te, bango nyonso bakimaki. Boyebi le pourquoi nabengi nabengi réunion oyo pamba te esengeli boyeba ke biso tozali kolukama baza kolukisa biso kasi esengeli to disparaître bamona biso te baluka partout bamona biso te nalobi Natindaki bakombo na bino nyonso epai ya grand maître mpo na bapesa bino protection afin que boyebana kodisparaîtraka bamonaka bino te mpo baza kosurveille biso. Yango ekozala banani? Mais silence actuellement messieurs, toza koluka tokanga ye. Mais ndenge nini bokoki te nalobi esengeli na ye akangama yango wana nde na nango bosenga. Mabi biso tune toa boye toa na kanda bamona motu te biso tosala bulo biso tokobebisa partout basimba motu te tobebisa tobe toboma Nabi, makambo ya police wana ko nga na kipe te. Biso toza na ba numero ba pentacle makasi masasi ekota te. Esengeli tolakisa bango ke biso toza niveau mwa likolo. Mpe bino bomatisa mayele na biso. Alamba wana mese wana esengeli akangama boyoki nga. Mabe biso toza bato ya niveau likolo, bobongama bosala mabongisi nyonso afin que toyebana kodetruire bango yo. Nayebisi yo, yo oyebi bato oyo travailla na bango na secteur na yo kuna, mobilize bango avant 7 jours ekoka bodetruire kote wana nyonso bokanga. Nalobi yo mpe kote na bino nabi kobanga te grand maître boss nabi tokoneutralize bango tokanga mabele moto akota te moto asimba mpe motu te. Me kote la polisi abanda kosala mosala ne malamu mpo na kotya maboko. Buzoba nini oyo? Me OPJ mpe kote ona ekipe na ye mobimba bazalaka toujours liso likolo ya liso. Mais remarquez, yoka nsi nayebi yo te. Nabi yo okoma luka bato na ndako. Yoka nsi nga nayebi yo te, nayebi yo olingi nini? Olingi nini? Yebisa nga, olingi nini? Limbisa nga monsieur. Na bino nayeki vraiment na ndenge na ye ndenge mwa mabe te, na ye na ndenge mwa kimia kaka tosolola. Na biyo oyo liboma. Nayebi te la police oyo bwana ye nini. Na biyo kanisi nga nayebi te oza policier. Mpo nini oye na ndako na nga? Oyesani. Na bino naza na posa ya kimia. Naza na posa totia kimia na mboka na, na quartier. Nalobi nde oye boye okufa obima te mabondelo pardon odaye okufi oza daa moto akokufa 7 jours eleka te odaye nalobi yokanisi ngai nayebi te oza policier oluka okanga biso nalobi ngai naza na bana mibale baza na universite baza kotanga mwasi na ngai aza na zemi mpe tata na ngai aza malade naza na mposa kobatela mosala na ngai eh, mosala nini mosala nini oloba yo otambola na ndako ya bato naboma yo na biso nabare yo nabondeli yo nabondeli yo nabondeli yo nabondeli yo totya na se nabondeli eh, eh, ah. oh. Since you don't love me, now go fit. Let me say make the warm everywhere up, make you no say power day. Na biyo tamboli vraiment partout. Ah, omoni place akota tokota kaka na ndako. Tala na oyo buzoba. Ah, kende, bima. Ah, merci beaucoup. Merci beaucoup. Na kote mpe officiel ya police amanda kosala mosala na ye ka ndenge ezalaka nakozwaka ba renseignement mpo na koyeba na kodetekte bato mabe na kati ya mboka mpo na kodenonse bango liboso ya la police. It was a narrow escape. Nabi eza vraiment risque moko makasi naleki nango. How did you know? Nayebi yango oyebi nde nini bayebisi ngai nani yango ayebisi yo ah, il faut mande ayebisi ngai makambo voyage wana ezalaki vraiment mpasi nakutana vraiment na bana wana baza très dangereux nakoti vraiment na secteur na bango nabi komonaka bilongi na bango omonake ba très dangereux na vraiment mwa bobangi ezali mais comme eza mosala na ngai nasala bango nakokenda yango ntina suka mais sikoyo tokosala nde nini esengeli totya bastratégie mosusu en place esengeli totia mwa babongisi moko bo en place mpona kolandela bango malembe malembe na ndenge moko ya secret tosala yango na ndenge moko ya secret bango bayeba te exactement yango wana esengeli toyeba tosala oui monsieur oza na raison mais bango baza vraiment très dangereux esengeli vraiment tosala eloko moko na mayele nyonso That is not possible. The safety of this country cannot be left in, in the hands of demons like nalobi Lamba. oyo We ezali cannot allow possible him mpona to, biso to, to, to kosala travail ezali or to dwell komobilize in, in, in his demonic baagent victory. oyo We must bazali stop his activities. très mobile Once. mpe baza brave mpo na kolandela bango jusqu'à ce que tokanga bango It's Ah, enough. eza vraiment monsieur Vanessa olobi ka is oza na enough. raison abi Vanessa I have a lot on my table to treat. Nabi naza na ba dossier ebele ya ko traiter. Nakolandela makambo wana nsima. Me touti wapi tokomi wapi tozokende wapi tokosuka nango wapi? Big salutation à mon président Fidedi Moto Nzambe, mais l'artiste cinéaste, l'artiste complet Balobi oza na besoin oyekola kosala cinema mais na bastyle ya ba nigerian koyeba na kosala théâtre de manière professionnelle kosala bagag mais numero eza kaka moko ya fidèle di story na fidèle di story Maison de production Fidedi Production babi mpo na baproduction ya baentreprise na bino mpo na bamarketing ya basociété na bino mpe ya baproduit na bino me benga Fidedi Story te. Bafidedien na bafidedienne nyonso, Fidedi Story yango eye na bafilme ya conseil elongo na votre humble serviteur Mr. Amos Kwanzambi Swagger, la miséricorde de l'éternel. L'homme de remarque, autrement dit l'histoire Banzombe. Mais kote mpe la police abanda koluka toujours ba stratégie nini ya kosala mpo na kotia sukisa na bato mabe oyo babanda kolala te konyokola population koboma koyiba kokata oui nalika à propos ka ya bacriminel oyo vraiment yango tozwi susu mwa dossier mosusu nabi tozwi ka mwa badokima moko à propos kaka ya bacriminel oyo yokanisi badokima na ye ekoki nalobi esengeli totya ye na prison nabi badokima wana boya nango eza na importance moko te te désolé monsieur toluka vraiment tosala de nos mieux toluki vraiment partout tomoni ye te tokutani kaka na badossier na bango vraiment nalobi tala na bino bino bozoya na badossier nabi badossier tosala nango nini esengeli kokanga nde mutu oyo azotya desordre oui eza vraiment promis monsieur tokanga ye kala mingi te tolandelaka male maleme nalobi bolandela vraiment malamu malamu boluka ata mutu moko oyo aza plus proche na ye boyebana kobatre ye boyebana kolamba ye male malembe jusqu'à ce que bokoyeba kodetecte bisika mokonzi na bango wana azobatama eza clair boyoki nga eza boye mokonzi ah. Me towuti wapi, tokomi wapi, tozokende wapi, tokosuka nango wapi? Nous allons le découvrir ensemble avec vous. Na bible ozoyaka na badocument ya pamba pamba pamba, esengeli boya nde na mutu mobimba. Me a mokonzi apesaka idée 30 million naira has been deposited into your bank account. Na bi 20 000 naira ekozalaka na compte na yo soki osali mosala malamu. Komitungisama te, calmez-vous officier, naosala vraiment naolandela male malembe. Namoni neti baza libanda me kala mingi te naopesa bino suite. Ok, merci, sala mosano malamu. Oui, kala mingi te no rappele yo. Ah. Mais remarquez, mais mokonzi apesaka idée ete service ya renseignement baluka moko na bango bayeba na kokomisa ye lokola Since you don't log in, you don't go fit to agent log ya out. service Drug lord, ya ANR the lamba. eh. You don't afin que do so bayeba na many, many things for kolandela your cartel. malembe Don't show many malembe people pepper, but mpona no bayeba na cartel. kotia maboko na bato mabe oyo babanda koderange kimia ya population. Nabi tokozwa ye vraiment quelques minutes, oza sur vraiment tomona ye bango babanda koluka nani. Mais mpo na nini, nous allons le découvrir ensemble avec vous. Nabi quelque part wana, une fois tolekaka wana, namona ya kotaka boye, nga na continuaka. Yes. Fine girl. Eh, moi mwasi, Come here. moi mwasi, boni. Eh, bon après-midi maman. Good afternoon. We no dey buy Nini anything. yango nakosa mpona yo? We dey look Ah, for tu one en as of our besoin friends. osomba wey vraiment dey stay eloko for the te. street. Na na besoin ya moninga na biso moko abandi ofanda quelque part awa. Eh, nayebi ye Na vraiment one fair guy te. like that. Aza He get tattoo mwa for mwa body. mokuse, No, mwa too moyindo tall, boye. short. Aza No be say you overshort, aza mwa but he dey mokuse. average height. Sometimes he dey rub makeup for face. Ah, aza vraiment elongi mwa shoko ayaka neti teinture na ngai. Used to Ah live non, in se rappeler. Eza kaka mwa But he just recently moved abanda down to the kofanda next boye five mais compound. alongwa wana akoma 4 parcelles après so boleki. Ah, liboso kuna Yes, that kolo black côté gate by mwa your right. portail That is his eh, compound. portail wana ya noir. Après portail wana ya noir kaka na droite wana omona lopango na ye. Ah merci. Eh eh yo, eh eh yo oh. Since you don't log in, you don't go fit to log out. Oh. Na bango babanda koluka nani? Mais mpo na nini? Nous allons le découvrir ensemble avec vous. Jennifer. Jennifer. Oui, bonsoir, bonsoir, Ndenio. Malamu. I saw a car leaving now. Who was that? namoni ka motuka moko ekeya eyanga nango na biba oluka kaka mwa mobali moko abanda kofanda awa nde alongwa akoma liboso kombo nde sunani kombo na ye naoyeba kusu kombo na ye te lebika jeune yango abanda kofanda awa boye abanda kozala mingimingi na président fidedi boye kombo ne kozala président fideli ah bon nayebi vraiment te bakeka kuna base renseigner mais remarquez na bitambola nalobi okangami lelo boss pardon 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 boss pardon limbisa nga nasala na nko te eza na mokano na nga te pardon boss Kinshasa, Brazzaville, eloko bolukaki yango yo eye mwana mboka Serge Fidedi moto Nzambe amemeli bino Fidedi Move Production. Fidedi Move Production, agence de production de cinéma, publicité, marketing et qui fait la couverture de vos événements. oza na maison na yo oza na église na yo oza na parti politique na yo oza na entreprise na yo olingi basalela yo marketing ya terrain na bareseau sociaux na batelevizio kocontacte fidedi move production na fidedi move production toza kosala baclip ya malonga publicité ya haute qualité baspot ya qualité supérieure fidedi move production aza na ba agent na ye sur terrain oyo bakosalela yo marketing ya qualité bakosalela yo publicité ya qualité modération danse ballet tout ce qui fait en sorte que événement na yo ezala bien reçu yaka na fidedi move production contacter fidedi move production benga biso na plus 243 90 74 50 400 plus 243 90 74 50 400 fidèle du mauve production c'est la réussite de votre business. Boss, pardon. Nabondeli yo, pardon. Pardon, mangani, remarquez. Ah. Mais boss, ayeba na kotire. Pamba te élément na ye moko akotaka na service ya la police ya renseignement. Nalobi oyo eza mpena trahison. Oyebi bien ke ngai nakoboma yo, okende kofunda ngai wana ya mbano na yo. Ah. Mais élément na ye moko ayeba na koboma pamba te akotaka na service ya renseignement ya la police. Mais la police atiaka ba stratégie na ye en marche enfin que ayeba na kotia maboko likolo ya bato mabe oyo babanda kotungisa population. Mais bango bayeba na kotimbela mpe bayeba na koboma moko na bango. Mais yo oza wapi? I need an ambulance. Naza place oyo nayebisi yo. Naa na besoin ambulance. Ah. He is dead. Akufi. Who is this guy? The informant. We found him dead in his apartment. Nalobi tomoni ye vraiment ya kokufa kaka kote ya bato wana ya mabe wana babwaki ye. Ah, babomi ye vraiment. This place looks familiar. Yes, sir. It's the person who convinced Lambert. Na bezaka ba même personne wana. Oui, monsieur, ezaka bango vraiment. But are they aware that he has been communicating with us? Mais bango ba comprenaki que ye tokoma ye ko travailler na ye ensemble. Oui, monsieur, bango ba comprenaki vraiment. Have you sent, have you sent uh, the message before he was killed? No, sir. Est-ce que He was on it before he went mute. bino bobande bozalaki ya communication ntango bango baboma ye te monsieur quelques minutes passé ntango bango babomaki ye déjà biso toyaki kokóma wana mpe tomonaki ebembe na ye mpe tobengaka ambulance mpona kozwa ye vraiment nzoto na ye mpe koketika yango na morgue. So what do we do? Sikoyo tokosala nini monsieur? We should decline to our share. Nakanisi esengeli kaka tokoba kaka na baservice na biso. Will not be possible. Nalobi oyo eza susu possible te. You know what? Esengeli tosala eloko moko. Oyebi nini? Oui monsieur. Both of you. Bino mibale How we can overcome these bokende criminals. Bokanisa malamu ndenge nini tokobakisa su bamayele mpo na kokanga bacriminel wana. Eza clair? Oui monsieur, à vos ordres. Ah. Me touti wapi, tokomi wapi, tozokende wapi, tokosuka nango wapi? Nous allons les découvrir ensemble avec vous. Mais remarquez, My friend, my friend. Eh, bah, masananga, masananga, masananga. Eh, bon après-midi. You remember me? Bon après-midi. Oh, se rappeler Sunanga? T'es messieurs. Never mind. Ok, pas de quoi. Ah, what's going on here? Ah, bo salaka nini yango sikoyo? Ah, non, salaka mosala ya eau pure, ya oteka eau pure, ah, otambusa yango. Oui. Non, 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 non. Okay, how much is this? Ah, eza combien nyonso? Sorry, let me come. Eh, désolé, c'est là qu'on a compté. Non, apesaka 5000 naira. Opesa 5000 naira. Wa, toya bamasta no, nalingi te yo onyokama mingimingi na watambusaka. It is 5K. Zwaka 5000, ah. I'll be giving you 5K every day for 10 days. Just make sure you stop. Yango eza 2500, yo zwaka 5000 wana vraiment mpona nyonso. Eh, merci o. Merci monsieur. Boye nani? My brother, his name is Steve. Aza ndeko na ngai ekomona Timi. Ah, Okay, your brother Timmy. Frère na yo Timi. Follow the Ah, hawk ndeni too. ni yo masana With nga. your tattoo. Oh, yourself, guy. Nayebi yo mpe Don't worry, osalaka don't boye. worry. Ah, problème te masa. Toa sikoyo ensemble to tobeta bakope ebele. Eh, boso boye malamu o. Eh, tika nga na na songelo eh, na sombelo moko boye. ah. Wa mama na yo. Oui, mama na nga. Eh, mama na oza jeune o. Nalobi tika tosola nanu mwa lisomo na privé na banoya ntango nyonso nakobanda kosomba na banda kokotela mbongo nana bezo oza na esengo nayebi yo vraiment te o mais deja oyebi nga te toa deja bamaster o na bando koya ntango nyonso kokotela mosolo. Ah, na bando ya kosomba mosolo ntango nyonso. Mais problème eza kaka ke nakokende te sans ke natika ndeko na ngai. Mais toza ensemble non, problème eza te. Mapesaka ya numero na yo nabenga yo. Ah. Mais les dents ne sont jamais les miroirs du cœur. Bakolo baloba. Na bibebu nyonso oyo esekisaka yo, yango wana te nde elingaka yo. Me bango koseka ezala na monoko, me motema ezala moyindo, ebombaka makambo ebele. E okotala vraiment biloko ebele oyo asombe biso. Nani yango asombelo? Mais jeune wana ayaka na boutique jour wana, biloko ebele vraiment nyonso oyo mpo na ngai eleki yo. Tika nazwa oyo, me nga bombe oyo mpo na nga moko te yaya o na bitiaka nyonso nano na kati. Tokende nano na kati nano na ndako nanu na bibombango okomitungisa te o. Oh, tikelanga kaka wana te, oyo kaka nyonso. That's why you must to collect. Lord Lamba. Mais few days later, quelques jours plus tard, mais nini elekaki? Me nga mpe nakomobanga vraiment o nabi kotala vraiment nyonso oyo naosepela su te vraiment. Mais yo okomi kaka komitungisa mapropos nango. Mais naomona eloko moko esa nanga vraiment mabe. Mais ye kaka akomi koya kaka ntango nyonso, ma ada osepela lisu te. Mais remarquez, mais wana ni abanda kobenga ye mais okati mpo nini mais fo oyamba ye ntango mosusu eza na appel moko important mais nana mposa yo osola na ye te nana na mposa bagenre mibala bongo te vraiment na vi na nga na bi esprit na nga eyebisa nga ke eza na eloko moko ya clair te nalobi elenge mobali oyo aza na bafere moko ya malamu te na omona aosala mosala ye asalaka eyebanaka te ye ayaka na bambongo mosala osala eyebana te ye asombela kaka bato kopesa kaka bato bambongo bakado kosombela bato biloko ngai na obanga vraiment eloko moko ya mabe na ye o na bipo nini obanga oza sumwa moke te me yebisa ye ka verité so olingi ye te nalingi na ngai te mo mobala wana naomona vraiment très suspect o nalingi na ngai te abangisa nga ah. Nalobi oko imagine vraiment mbongo oyo namoni ye nango lelo ah. Me yo ozalaka na nani osalaka bafere na yo na nani me yo omonaka mobali ayelako mbongo me ye azwaka mbongo yango wapi mosala nini ye asalaka na biso tosalaka na maison de production fide du movi production mais mpo na baboostage ya bapublicité mpe ya bamarketing na bino nyonso na maison production maison de production fide du movi est là à votre disposition Mais bo s'abonner na page YouTube na biso ya Fidèle Movie Production. Alobi oza na besoin ba modérateur, oza na besoin ya ba animateur culturel. Mais bon après-midi, bon après-midi. Oh. Tekelaka mwa bona oyo. Wana boso osomba combien? Epesaka mibale o. Why you no collect 200 too now? Mais mais 200 nango otikali nango ya niongo opesa te mpo nini nayo kaka kopesa yo tyela nga na oyo na vraimen naki olamba ah malamu nayebi ka oyaka oa cliente na nga me touti wapi tokomi wapi tozokende wapi tokosuka nango wapi nous allons le découvrir ensemble avec vous ne ozosalaka malamu nalobi soki obimi koteka kowumelaka te salaka mbangu ozonga na ndako heure moko ya bien koumelaka te oyebi mboka eza vraiment malamu te na minute oyo bato mabe batelemi wana nango abenga yo mama pele yango eza nango vraiment important te mais yamba te oyebana na babenga yo eza nango vraiment important te mama oza sur oui maman eh, kende sambangu na mosala na yo zonga heure mwa malamu oui maman pardon kobosana te oyo nayebisi yo kowumela te oui mama na owumela te au revoir au revoir teka malamu merci alleluia na bigo salutation na bafidedien na bafidedienne nyonso me bolandaka edvoice bolandaka fidebi story Elaka bino masolo ya kitoko ya ba conseil. Mais le film nigérian interprété avec une haute suprématie de la sagesse, avec votre humble serviteur, Mr. Amos Kwanzambi Swagger, la miséricorde de l'éternel, l'homme de remarque, autrement dit Lisa Banzambe. Mais topesa merci na nani? Topesi merci na le président Fidèle du Moto Nzambe, l'artiste complet, plus cinéaste. Mais oza na besoin oyekola théâtre, oyekola cinéma na basili ya ba Amérique, na sili ya ba Nigérian. Mais yaka kozwa formation epai ya le président Fidèle Dide. Mais remarquez basigne ya mabe. Mais abayeba na kokidnape Jennifer. Mais mwana oyo baboti bakufa orpheline ya pamba abanda kosala mwa mombongo ne akoteka mai ya malili mpo na koluka moyen de vivre. Mais bayeba na kokidnape, tokosuka nango wapi? Mais ya leki no Jennifer na azongi te te mama, ezolekela nga mpena naobenga ye ata nimero ne eleka te. Mais akokende wapi vraiment, hein? Oyebi nini, komitungisa te, azonga na ye. Nalingi nakende nao na wenze nasomba mwa bamarchandise mosusu. Zwa bilia oyo, kende na ndako, komitungisama te, nazoya. Naza sur aoya na ye. Oui, merci maman. De rien, Nzambe apambola yo, nasepeli maman. Alleluya. Ah, mais bango bayeba na kokidnape Jennifer, mais bakidnapa ye mpo na nini? Mais ekosuka wapi? Nous allons le découvrir ensemble avec vous. Big salutation à l'homme de Dieu, l'évangéliste international. Mais l'homme déposant le fondement, avalant le rouleau, l'évangéliste Roger Baka, la bouche autorisée. Mais Mister Chamberton Balio, papa social, mais moi, na ba maman, Alain Zaya the Mika, tonton B2B. Which kind of problem is this? Oh, eza nini vraiment? After 11, and my sister is not yet home. Nabi depuis totikala na ndeko na ngai ya mwasi, biso mibale kaka na ndako oyo, mpo na nini minyokoli ya boye awa lisu amonana te? Nzambe na nga, batela ye bisika ezali vraiment mpo na ngai, eloko mabe ekomele te. Ah, mais ntango eyindelaka yo, obelelaka nani? Na misu babelelaka Yesu Kristo ya Nazareth. Mais bon après-midi maman. Eh, oza vraiment elongi no na bien inquiétude nini kaka? Non, s'inquiéter kaka mpona ndeko na mwasi. Mais olingi olobaka Jennifer na azongi te? Non te maman. Mais akokende wapi vraiment? Nayebi te o. The most annoying partner is that her number is not even. Oyo eza vraiment important makasi eza ke numéro ya telefone na ye eleka te. Napesi ye mai akende oteka comme d'habitude. Nayebisaki ye awumela te, mais azonga te, namoni ye te. Oza sûr ke ayebisaki yo te akende epai moko? Ayebisi nga eloko te. Yango vraiment eyelekelanga, ayebisi yango eloko moko te. Ok, tosala sikoyo nini? Nayebi kutu te nini vraiment tokosala. Tika kaka nakende kaka nalukaluke kaka ntina omona ye. Ah, oyo vraiment ekozala nini vraiment? Mais qu'est-ce qui va se passer dans ce film? Nous allons le découvrir ensemble avec vous. Mais le président Fideli a ouvert grandement ses portes pour na recrutement na bino nyonso. Wana besoin osala théâtre, wana besoin osala bagag, oza na besoin osala cinéma, mais na basile ya banigérian, mais benga Fidèle Story de baporte na biso eza grandement ouverte. Mais président Fidèle alobi ye moko aza wana mpo na koforme bino nyonso. Mais wana besoin obanda koleka na tele, yo oyo osalaka, yo mpe oyo osalaka te, mais président Fidèle aye wana, atie bamoyen nyonso en jeu mpo na formation ya kafukafu. mpo na sinema ya mokwake oyo ya conseil me mpo na kozongisa jeunesse congolaise na nzela baye nyonso oyo bazala libanda ya mobeko mesengela bozonga na nzela bino oyo bobanda kotambwisama lolenge oyo elongobani te me obomaka okataka ozokisaka oyibaka obotolaka me tala occasion yango epesameli yo ndeko le temps de la grâce est encore là pour toi mon frère ma soeur bongola motema me talela kolo mokili oyo asalaka na ngonga na ye me kosimba kisi te kokota ndako ya nganga te kokota bisika ya molili te kosimba soloka te me talela kolo mokili oyo asalaka nyonso ya bolamu na ngonga na ye il est écrit que tout concourt au bien de ceux qui aiment Dieu. Mais Tini, sono mama ya malili omela na so otamboli mingi vraiment olembi kisa no mwa motema. Thank you, mom. Merci maman. Ah, ndeni sikoyo journée eleki. It seems nobody know her in the street. Nalobi mutu moko namoni epai moko te nameki ko se renseigner epai bamasa na ye bamasa na ngai mutu moko te amoni ye vraiment na, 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 na fatigue omeki si komema komeka nimero na ye nimero na eza kaka ya kokangama ti sikoyo sikoyo tosala nini vraiment hein? Ehe. Oyebi nini? Nalobi yo tikala nanu talaka na boutique. Tika ngai nakende no nakutana na moninga na moko boye pe ye azali na service euh, ya aner tomeka na kocontinue ka ba recherche nango ok ah. Mais Jennifer ayeba na kozala kidnappe epai ya bato mabe oyo babanda kobebisa oyo babanda kotungisa population mais la police mpe etikalaka nsima te mais appel ekotaka wana ezalaka nani Mais tolanda na bokebi nyonso. Allo Jennifer. Where have you been? Mais ozali wapi? Jesus. Eh pardon. Bakidnape ngai vraiment ba bato mabe. Banani yango bakidnape yo? Nalobi yebisa aya mbangu soki te toboma ye. Pardon, pardon, pardon. Bosalela omote ya mabe bandeko na nga mwasi. Pardon. Naoya vraiment bopesa nga 10 minutes ka bisiko bozali bopesa nga naoya wana. Nabi yaka na balabala oyo toyebisi yo kombo wana. Nosala vraiment nyonso aza kaka nyonso oyo naza na ye na vie na nga vraiment bosala mabe te nakoya partout bozali na oya kala mingi te na biso kowumeli oye olekisi ntango na koboma ndeko na mwasi oui monsieur komi tosama te naumela te na oya oui monsieur ah Hey God. Hey Nzambe. Hey Jennifer. Jennifer. Jennifer nanga monani bandeko. Ah. Mais Jennifer ayeba na kobenga ba criminel bayeba na kobenga mais Tini oyo azalaki grand frère ya Jennifer mpo na koyebisa eke ndeko no aza kidnappe tozala na bosenga na yo awa mbango soki ye toyeba na koboma ye mais qu'est-ce qui va se passer dans ce film nous allons le découvrir ensemble avec vous ma big salutation na moto nzambe le président fidedi l'artiste cinéaste mais l'artiste du moment l'artiste complet me balobi olingi oyekola cinema osalaka to mpe osalaka te me benga fidèle d'history te me bosabone na fidèle movie production une maison de production mais pour le boostage et le recouvrement. Nabi moto vraiment natikaki atala awa hein? Ake na ye vraiment mwa mobali oyo. Children of man. Look after my Went out. Mama, I'm coming soon. Mama nazoya kala te hein? Coming soon. Azoya kala te. Mais na ye bana kotika mokanda epai ya mama da. Ah, wana besoin na zwa mbongo okosomba ata wala mosusu mai mai malili na biboma mbongo na yo tokota na kati na binini yango bobengela ngai ye kasi na bileka boye leka boye na bileka boye mbangu kota na kati mais remarquez monsieur pardon nabondeli yo pardon kosala mabe te wana nani 777 mais code yango wana epesamaka nabi pardon bolimisa ngai bokanisa na popo nango boye malamu kota boye ah Mais qu'est-ce qui va se passer dans ce film? Mais azoyebisa nga akoya nga nano na besoin ya ndeko na mwasi nanu yo oyo ekomela nga lisuke ozoya siko oki wapi yango ah, ma quand est-ce okozonga Papa mite na osala nini naozelaka bino ntango bozonga bozotungisa nga vraiment mingi bana oyo ah. Mais tobosana te ke bano bazala ba orphelin et orpheline de père et de mère mais abaya kaka koluka lisungi epai ya mama ada malamu. Nalobi okoti awa na kimia na lopango na ngai batungisi yo te. Nalobi ndenge okoti na lopango na ngai esengeli osalela ngai avant yokende. Nabi pardon na na position nayeba vraiment ndeko na ngai mwasi aza wapi. Nalobi yo okomona ndeko na mwasi ntango yo kosalela ngai na mosala ngai natinda yo oyoki. Nabi esengeli osala cope ya drogue drogue mais remarquez ah. oui boss. ah boss If they catch me, I go go jail straight. Nabi wana mpe nano akoka te bakanga ngai nalobi eza na moto akokango te yo oye ayoki bakangi nani awa nabi pardon boss pesanga ata mosala mosusu nabi mosala mosusu ya te yo obanda oteka drogue oyoki nga oui monsieur jeune garçon bosala na ye bafaire alobi keye na ye kuna alakisa ye nde tosalaka ah. me matondi na bino bozalaki tellement ebele kolanda fide du story ya mokolo na lelo mais premier partie na biso esukelaka awa tokutani lobi mpo na deuxième partie.